Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom. C'est votre sœur Eunice Manyanga. Je viens par cette vidéo. Naye lokola mwana, naye lokola leki, naye lokola ndeko, naye pe lokola yaya pour vous dire merci. Na pasi oyo ekomaki na vie na nga, na libota na nga, en tout cas bo prouver nga amour na bino na ba forme nyonso. Boleli na nga, ba aine na ngai surtout ya musique, ba mama na ngai, ba papa na ngai, ba ya na ngai, nayebi te nakoloba nini, nayebi te napesa bino nini, nayebi te. Je vous dis un grand merci. Nayebi te mot nini ekoki ko remplacer na merci mpo nayebisa bino na oyo bosali, nayebi te. Ba comédiens, ah, merci beaucoup. Namoni ba tiktokeur, namoni ba influenceur mpona kolelisa ngai, namoni ba pasteur, namoni ba apôtre, ba prophète, nazoyeba te nakoloba nini. Merci mpona soutien na bino spirituel, merci mpona présence na bino, merci na soutien nyonso boapporte nga na libota na nga mobimba. Toza vraiment reconnaissant na acte d'amour boprésente biso. Naza na nga na ya kopesa te. Nzambe amonaka mitema, azongisela bino ya ebele koleka. Celui qui sonde les cœurs et les reins, Nzambe amoni, azongisela bino ya koleka. Mpo na ngai, namoni eloko na kopesa bino te. Merci de tout cœur. Nzambe alola, Jésus-Christ de Nazareth apambola bino na acte d'amour boprésente na place ekomeli ngai.